maboko nazalaki kutu kokama otelemisinga na kati ya ndako ya nzambe olobi na bato oyo soki azali awa mpona kolinga na ye te bauti mosika na kama wakutu nzongo oyebaka ngai kasi papa nano nakomi na ntango koloba te bakoti bazali mikakatano moke na kati ya kolingana eza makasi fika biso papa po ete oyo bakoti baza kotikela biso baza kolakisa na biso esupe epa na biso te kende ti kuna libela na libela papa famille eza na posa ya makambo mingi ndenge papa alobi me naza na koloba te po yo soki osopamoli lipamboli na yo nefunaka likambo nyonso ya mikakatano na kati ya biso ata ngai mwana nazalaki ya dernièrement ntango ya campagne ande nazalaka candidat ya invitation naki ngai nazolaki papa naza na kosanga ye na makambo mingi po se etondi na motema po ete oyo eza kolakisa bakoko papa biso mpe tosala kasi mikakatano mingi mingi bongisela famille bongisela biso na baleki oyo tozali kokita na bapapa bongisela biso papa na nyonso oyo esengeli na biso mpona épanouissement mpona kobatela likambo na ye ndenge biso toyelaki na nsima ntango yango naza na kotala. Merci beaucoup. Tozali bon komondela tata nzambe kolo yesu tata molimoso totondi bino botondi bolingo na bino ezali monene kati na biso bana oyo biso bana tosengaka bino kosalisaka biso bana tona papa na mama na bandeko na bana na biso na ntina ete bana tabaki wapi bazongaka esika tata na bango bino bozali banzambe na biso tokei wapi tozongaka na nsima kola na bino epalingo eke awa na epali toyaka kozwa nguya mpe makasi kakozala mpe kosala bino banzambe na biso bino mpe kozali kati na biso pamba te kozali kokondela biso etumba monene toyebi malamu tosakana azala makasi mingi kasi tosakaka nzambe sakana azalaka eloko tozalaki na bapapa bango misato papa kuluntu papa mfuma mbanza papa mfuma ndongo bango misato bazalaki na bino basere moko ya balobe ete tozali bana makambo ya solo tozali bana makambo tata molimo santo ayaki kati na biso kuna na bayuda kolo yesu bakangi banyokoli batina ekulusu baloba ya nkolo bino bayuda makambo oyo osali ngai likambo ya tata natindi yango na libota mosusu bakosalela tata nzambe eza libota ya lokoso mwindu biso wana nde libota ya lokoso mwindu tobengami bana mapambo otoyebi malamu ete awa na nkambo kolo yesu tata simoni bangu okanaki likambo ya kopikisa lokoso mwindu monaki ete pasi ya motu mwindu eumeli ntango molai boloko nango 4400 ans oyaki koleki
Na France kuna toyebaka tubongisi programme ete metala ndenge Zambia bongisi toyeko kutana lisusu témoin ya munene ya likambo munene esalem oyoki ndenge papa lobi tozelaki yango il fallait salema te biso tozomemanaka na eloko toyebi tina te likambo atuka oza wana mpona pamba te makambo minene kosalema tukina mabonde na kiambo Maman, je suis depuis mardi, lakini tuko kule Tendolo. Difficile kusedepasa. Ndio. Ndio kwa kamari kufika. Ndio. Basi nyinyi hamzoe tena hii yetu ya kurukaruka hii. Mungu. Unafurahi sana. Karibu. Matia Tata, tuko sulla, tata? Jija. Ngete. Merci. Tomu. Kambo di baba. Mwene kango na kota yako ga kul tukidbe. Kinza mvwete. Kango ntelu kwa nero. Bon, 57 tona. Aha. Luizi mu commissaire Yerusalemi bisambwe. Oui. Sawa. Kembrita. Nazo anglais wana. Kembrita.
Papa, toi? Papa Mbuta. What's up? You're not ready to go inside? Your female situation is correct? No. I'm sorry. Tomorrow. Okay, no problem. D'accord. Ok. Oh! Mettez-vous dehors. Mais ça c'est une bonne nouvelle ça. Au pire, c'est surprise moi cassé. Mais c'est là parce que ngai pe lisusu wana. Mais yo mona biso asende dit. Saint-Ouen, ngeta. Yo sento mena mona kona sende. Nazala ka partout ngai na kende ko ici kanyo. Comme ça ngai pe oyo mais to benga ke dikedum. Engambe. Na ko luka yo osonga kan. Nazana no papa lube nanga na kozonga Europe tisiko na moni kulu mbité. Abo. Très bien. Ça c'est vidéo. C'est la DVD. Namoni papa wuchu kotela ngilongo soki mwa likambo ezali ya koloba. Kitoko kilongo. Et c'est comme ma femme de plus en plus. Papa, tango zo loba, mongongo na yo ebimisinga mwa vidéo na zalaka moko olobaki toko sololango. Nazana document na yo olobaka na kati. Oui, mingi yoka. Papa Simo Kimbango Kiangani. Yende yaliputa. Atika liputa ala traverse. Oyebi ya ingeta papa. Yende papa diangenda. Auti kosala ngai makaminana. Mwana ngai mama Jeanne Satana. Adengai kobebisa ye makolo mapolaki mbarangai kokata makolo. Babwakeli mabanga na motema kenda menjambi nanga saisi ye uyo yari komona yao engambe ya mwana uyu asiyembaka ngai Satana adengai kobesela ngai ye menjambi nanga simoki boki angani moliu mosantu asali mosala yango na ikupesa ye matondo atinenga ye na kilongo porque Satana akima libela mama na bana ngai bela joto kolongo yango na uti kilongo. D'accord. Merci beaucoup papa. Merci tata. Ciao. Papa Pepe quoi? Tumwite basi. J'ai remarqué, je me suis déplacé juste pour. Non, parce qu'il y a beaucoup de choses à dire. C'est pas volontaire. Les gens ne comprennent pas que quand nous sortons, les gens ne comprennent pas que Nous sommes aujourd'hui le 17 janvier 2011. Je suis reçu par la famille Yambouya où je vais en profiter pour obtenir toutes sortes d'informations du temps passé. Comme c'est l'anniversaire de la commémoration de l'assassinat de notre héros national Patrice Emery Lumumba et que Papa Yambouya se trouve être l'un des témoins à vie de cet héros national, et j'aurai probablement des choses intéressantes à obtenir aujourd'hui. Merci. Papa Yambouya, bonjour. Bonjour. Très enchanté, Papa.
de vous voir encore en bon état, en bonne santé. Si vous voulez vous asseoir. Merci bien, papa. Alors, ça va un peu la santé? Qu'est-ce que vous voulez, moi, Nangaï? À 80 ans, on a pris beaucoup d'énergie. Ok, bon, papa. Alors, bon, Ngai Nazali étranger te ponayo. Osobi, Naza Makambo Bele Akutuna, Nasina Yebisakio, que Ampateba, grand écrivain guinéen ou malien, Alobaka, en Afrique, Mubange, ce qui accueille, ezali bibliothèque Mubimba, Eziki. Lelo, naza na chance. Yo moko lobi 80 ans. Tout fait à kiango kalate. Alors lelo, na profité papa. Naza ko profiter le rozo lo banane. Hein? Na yoka mayoye bisabiso. Toko banda liboso na lisolo ya papa Yambu ya na papa Simon Kimbangu. Tango azalaka jeune. Hein? Et puis parcours na ye. Soki nzambe asalisi na koki kokoma yango na histoire bareleke étape wana pe ya lowa kombo pe ya papa Yambuya etikala po eza ba témoignage minene papa na yokio. Il y a solo la question merci parce que au moins makambo ezali koleka mingi ba jeune mingi bazali koluka koyeba histoire te bali ko profiter te koluka ndenge ya komona kamwa biloko bitoto moni ngai nazalaki na kamwa chance kobotama na ngai nabotami deja na makambo ya papa Simon Kimbangu eleki moni tata na ngai azali parmi bato bapremier bato depuis 1921 bazalaki deja na idée ya papa Simon Kimbangu mpona partano na ngai ezalaka occasion ndenge nini ntango bakangi papa Simon Kimbangu kuna na kamba ndenge azwi makambo na ye kuna aina ye moto epai na biso ayebaki ata soko likambo ya bozali nini mais eyinde ntango batia na masuwa mpona kotinda ye na Elizabethville nde ayaka kokoma na tadiro na biso na chef du ya territoire na biso mokolo wana yaka na date ya le 21 décembre 1921 le baka papa na 1921 et alors une photo na Yambuye ya photo ya papa Yambuye bazali moto bayambaki ya na videle depuis ntango bamide bakomi na mboka na biso bakamati 6 premiers garçons mpo baza lokola bacolaborateur na bango ye azalaki parmi les 6 premiers garçons mais ye oli asala na misala mosusu na mindele ye mosala ye alingaki kosalela kaka nzambe azalaki collaborateur monene ya ba mission protestant ya BMS Baptiste National Baptiste Missionary Société ntango bakomi na isangi chef de territoire na biso bato bayaka na yango bakomi wana parce que bato ezalaka na barge moko ezalaka yaka kotransporte babetail ntango bakomi na isangi biloko ya kolia matiti ya kopesa na bangombe ezalaka lisusu te bakosi te wana na isangi babimisi barelege nyonso baprisonnier na bato bapassager nyonso bazalaki na bato ya ntango wana papa Simon Kimbangu azalaka na bango mpe bazalaka na nombre ya 30 personnes ntango bakiti wana mpo bakata papa bamoni kaka moto moko bakitisi ye
bakangie bashene na makolo na maboko ali kotambola balobi curiosité kamati maboko mwana oyo azali moto ndenge nini oyo moto bakangie na bashene mpe baye ntango bakiti bake kokanga ye lokola taba lokola bakangaka taba na nzete moko ezali wana. Alors papa ya mbuya ayoki mawa lokola ye azalaki deja moto azali kosala na kati na makambo ya nzambe ayoki mawa akengi na moto moko akoki koaproche pembeni na moto wana na papa Simoki Mbangu te azali surveillant na basoda ye akamati mai amoni molungi ezali kokita ye akamati mai na kopo akei kopesa papa Simoki Mbangu. Papa Simoki Mbangu abeti simi akomela basoda bareagi te. Alors basoda bapesi ye machete po akata matiti lokola bato nyonso bazali kokata matiti. Alors papa alobi moto bakangi ye maboko mibale oyo nzete na maboko akokata ndenge nini maboko akokata matiti ndenge nini ye ake kobotola papa Simoki Mbangu machete na ye abali kokatela ye ayebi te soki azali moto nani kaka mpona komona mawa ya moto bakangi ye na bashene lokola taba epi akata matiti ntango akateli ye matiti basoda baye koreagir bikini moto ya komi pembeni ya Simoki Mbangu babeti batata na baye babiki banyati ye na makolo abimi makila na monoko makila na matoyi makila na zolo makila na nsima lokola na nsima bato yebi makila na liboso makila ya mobali akomi wana évanoui bali komatela ye mpenza abasima ntango bamoni boyo papa Simoki Mbangu alobi vingila fioti alobi na tata vingila fioti. Papa a retenu ce mot-là parce que vous avez qu'à mon mot il n'a jamais entendu le Kikongo, jamais. Allez, attends ici, papa c'est bon, papa attends ici, comme ça, qu'on a battu et j'ai dit, oh, événement est bibicole. T'as là un paquet à ma tête. Il est au bois à ma côte. Mon tour à aller au bois à au monde à la tête. Kaka ma tête, il est au mais il faut qu'on a des couleurs à il y a des bétail, et ma petite est belle et ton peut-être faire un bétail, ma d'aller couler. C'est un tant que maman lui a dit, eh, ma camarade pour le Simoki Mbangu. Donc, qui n'a pas fourni, pour que la balle la batteuse va compter la batteuse. Il faut se faire à l'objet de tata Nangai, à tailler pour le bio, mon combat Yesu, Masia, Kwenda Kwako. Donc, le col du Lobo, il y a Kikongo, mais comme le col a un peu Swahili, la carte. Alors, papa a compris. Papa, il y a un télémi à qui. Wana maswe sekendeki. Maswe zana. Entre les temps, bakamati simo, batiye na masu alokola batonyo. Masu eke. Tango ye papa Kimbangu azoloba ndenge wana batika bango mibale to pe basoda bazotala. Basoda bazali kotala. Ndenge bato bazali nini wana. Na bato nyonso bazalaki na batata wana, bango nyonso bato bakimi. Kaka tata ye moko na basoda. Na bato mosusu nyonso basiaki. Okay. Parce que bamoni ndenge bayi komoleste ya mbule. Bon, sima wana bato ekei. Batata na baninga na ye balobi moto ala azali ndenge nini balobi masu oyo ekokoma mosika te parce que ezali masu bato ezali kotambola na koni ekokenda mosika te bakoti na bwato balandi masu butu na tokotoko bake kokoma na ya nonge c'est environ 50 km na Isangi. Ça, c'était maintenant le 22 décembre, na Tongo.
1921 toujours. D'accord. Oui, le lendemain. Donc, alors, on va me caler bâti na ndako ya tata ya Mbuya où était Aza. Moi j'étais déjà né. Dans mon cas il a moqué. J'avais 6 ans à ce moment-là. Bon, bakamati kurutu na ngai mwasi photo na ezali awa d'ailleurs bakamati ye parce que azalaka infirmière badetache ye na hôpital po aya kovanda kaka na ndako mpona kosoigne mama Mikala. Omoi moto avandi na bino na ndako boyo bakoya kovanda koasiste na koseri nyonso te wana bakotesi makambo komoiza wana tokomi lisusu na 1938. Oh, bah détachaki fille Yambuya, donc sœur infirmière. Ezalaki konzi à l'hôpital ou bien? Missionnaire, oui, docteur. Docteur à l'hôpital, na konzi ya Lingomba. Ouais. En tout cas. Nzambe kaka zosa musala na ye. C'est ça justement. Tu as posé question pour faire battre. Qu'est-ce que famille Yambuya? Pourquoi? C'est que moi si infirmière a qui nous a sali sa maman Mikala. Et comme en 1938. Les Kenango ya landingai. Infirmier moko na hôpital abumi apesi ekisi ya ba goutte ya banyama uli akopesa koti ya ba goutte asopika ka kisi dose ya pamba bola tango mwana Amerika ka iso wa papa c'est da kufe papa mwana kufe pour la kisi direct. Et alors maintenant bamissionnaire bali ko mwana moto wana infirmier wana basali eloko te motango wana l'état ezalaka na ino makasi te bamissionnaire bali koprotege et puis bali koprotege aussi tata nde bamoni moto wana balobi soko ya Mbuya ali komonaka na mission na ye ntango nyonso moto ya bomi mwana na ye moko mosusu kanda ekokamata ye akokenda kokometre homicide akoboma ye na bato na loko akona barelege batindi message epai ya bamissionnaire mpona kotuna bango ete ndenge nini baabandoni bango boye balingi kotindela bango bato yakokenda koteya bango te bango bazali bato ya BMS nde bango nde bakamati décision batindi tata kuna papa lokola eza du chef d'évangélisation batindi biso kuna kanga moi j'avais 8 ans tokomi kuna na lowa tovandi bayambi biso tovanda kati ya Kongo tolali na butu wana ntango tokomi na ntongo tokei na leta papa azalaka na kimbangi na ye mokanda bapesaka ye soko akomi na lowa apesa na leta tokomi kuna na leta ntango bapesi ye mokanda wana alobi mokanda oyo nani moto aye na yango balakisi ye babeti tata akei na mondele wana naposali komona ye me na kati na mboka bazali kobenga ye ntongo wana administrateur abengi papa ntango papa akomi kona epai na ye bato bakamwi akamati liboko na ye ati papa na kini yo ozali moto malamu mondele apesi waraga bamondele alingi yo mingi yo sika okovanda kona na mboka ya bato ya Simon makambo nyonso okomona kona yazi kokoma na waraga yazi kokoma na mokanda nsima yango okopesa yango na mondele kopesa na moto mwindo te makambo nyonso yo okomona kona ozali kokoma yango papa alobi qu'est-ce que ça veut dire lokola azalaki moto révolutionnaire abikaka kobe likambo ezali awa donc
odi asala wana asali susu wana tovandi kuna nde tobali komona bamakambo amona makambo ya barelege bamama mikala soko bazali kochante bazali se suspendre likolo ya mabele okamwi bali kosala lokola biloko ya bazali kobina mpenza tomoni biso ezali bana mike alo mokolo moko biso tovandi boyo bali kobengana babengani biso esika tosalaka baje na biso ya bana ya poko babengani biso tokenda kufa lokola mosika parceke esika bazalaki kolalisa biso nde yango ezalaka lokola gite d'étape bon njoka nde mokolo wana c'était un vendredi bakombi babongisi ndako bafe ekomi vendredi wana babengani biso na poko wana ba 18h babengani biso totikali njoka nde mokolo wana papa Simoki Mbangu ayaka kokutana na bango bayambi ye babengi tata bakotise kuna na kati ya bavandi wana bakamati tata bakoti na bango na sekre wana ezalaki ba heure nini papa ezalaki ntango abeko na butu ou bien ba après-midi na butu na butu donc à partir de 18h wana biso to babengani biso mpona kotika liberté kuna c'est ba 21h ou ba 20 comme ça de bango bakoti kuna na ndako biso tozali kosokipe na makambo wana toyebi te ce n'est que ntango wana bakomi bavandi balakisi tata na tata soli na makambo biso toyebi te mbuta mutu apesi mitini oyo yambo ya simbanga setu asimbi yambo ya setu yambo ya simbi setu ya papa Simoki Mbangu papa Émile Zol asimbi pa tata yambo papa Mayanga John asimbi papa Émile Zol papa nani kombo ya nani oyo mbemba nope mbemba te nani Bamba papa Bamba Emmanuel te Bamba Thomas d'accord Bamba Thomas allez akamati alors moto ya suka yaka papa Vilakandi mobali ya mama Mika tango papa Simoki Mbangu asali geste moko kaka donc bazalaki 5 bazalaki 5 tango papa Simoki Mbangu asali geste barimu wana kaka secret na bango me bato na barelege nyonso bayebaka likambo wana te parce que barelege nyonso bazalaka kokota kuna na bacontacte wana te c'est un groupe resel oyo ezalaki makasi te donc nsima wana ntango bakei bakomite na bakomite awa na moko ntango bakomi awa bayi kokuta bakoma na Belgique ou bien na Allemagne na Belgique na Belgique bakomi na Belgique nde bayi kokuta Léopold 3 oyo na bango papa bakendeli Léopold 3 ayi kokuta ye wana ezalaki mbula nini papa na 1940 40 juste donc ebandeli ya guerre guerre ebandi kaka bakangi ye te bakangi roi na bango batie na résidence surveillant bazalakala ayi kokuta ye basololi sango basololi makambo ebele basola moko mosusu eloko moko na moko nayebi oyo ngai nayebi kaka tata moto oyo ayi kolobela biso ezali eloko écrit te c'est ça ayi kaka tokei na ndako ya roi alobi oyo papa Simoki Mbangu alobi na ye po kolibere bato po tala seke situation nzambe abongisi bato moindo nyonso bakokutana bakojonga baamerikain bakodia bamakambo ezali boyo omoni mokili kuna Afrika ekozala mokili monene alobi makambo ebele bayokani alobi ndako tokomi
mondele ba missionnaire basali réunion Afrique la kombo ya tata na mwana pe na molungu santo pe na lobi na kombo ya papa Simon Kimbangu Kiangani na sepeli kozwa na maboko na ngai médaille au Bopusali pour naye ezali acte ya reconnaissance ya valeur spirituelle oyo bozali na yango na komona ye na kotransmettre souhait na bino avec toute fidélité epai ya papa. Merci. Papa telema na yo ndenge oza wa telema kokenda mbango te omoni ndenge nalobaki il faut toluka koremercier ba légende. Cela veut dire bandeko ou bien papa na biso ou bien za kutu baleki ti l'air physiquement bazali présent na biso. Faut to reconnaître makamba sala. Papa ya Mbuya ngata unayoka histoire ya papa ya Mbuya oya sala na pona mboka Congo. Webi biso na Congo nayoka mingi tolobaka toujours makambo eza négatif que Congolais azali bon, Congolais azali photo bon, Congolais azabo. Na mokili soki oko changer réalité ezali na moto ya moto. Soki moto yokanisa ke ngai nazali mutapasi oza mutapasi. Soki ndenge na situation ya mokili oyo to ya libanda batia biso esprit wana ke biso toza batapasi. Il faut to ya osenga aide epa na bango. Tozali sous-développé. Biso pe tondimi yango. Alors, et comme réalité na biso. C'est la même chose au changer dans une seconde. Puis que ngai vi na ngai à partir à lelo na une responsabilité à vi na ngai pauvreté et ça n'existe pas. C'est un état d'esprit. C'est la même chose riche. Être riche est un état d'esprit. Ce qui n'a mutu na yo okanisi oyebi ke oza nga naza riche na koatteindre eloko bokoatteindre exactement oyo oza nango mposo atteindre pouvoir oyo créateur na biso apesa biso yango wana lelo namonaki papa ya Mbuya nalasi ye moko ninga telemi peut-être okobetela biso lisolo ya bamakambo eleka avant indépendance na après indépendance oyo eza important eza nini exemple positif oyo ya un homme oyo azali honnête ke alingi mboka na ye ke alobi jamais ngai na koteka mboka mpona babiloko matériel babien ya mboka ndenge yokaki papa Guy Lumumba alobaki papa bayebani na papa Patrice Emery Lumumba kala avant que tout politique existait na mboka Congo. Il n'y avait pas de politiciens na tango wana. Chef ya district babengo district il y a des bosso na mboka Congo. Commissaire de district exactement. Ça papa ya Mbuya na mboka Congo. Et puis, dans la banque, mon banque d'Afrique belge, belge d'Afrique, quelque chose. On a haut fonctionnaire. Ouais. Dans Katiamboka, Congo. Avant l'indépendance, avant le théâtre politique et banda. Papa. Donc, exemple héroïque, où il y a ça là, il y a et puis c'est une idée que si
moto aza na biso nyonso oza physiquement il faut ko reconnaître yango ba bien wana ezalaka te soki moto aza lisusu te physiquement après tokomoloba komoganga ye boye non papa oyeba yango te mama Chantal Mbombo oyo eza neti legend award donc légende vivant mpona koremercier yo na bacourage oyo yo moko obeta lisolo. Merci ndenge papa na nyonso osala mpona mboka. Bana na ngai peut-être na baleke na ngai soka namoni ye nayebi age te mais soka namoni elongi na ye namoni elongi ya papa Paula me natali bamosusu mingi bazali bana nalingi koajoute likambo moke kaka nsima ya koyoka nyonso oyo nayoki awa baintervention na bino natondi na esengo comme le vieux coco natondi na esengo mpona nini papa alobi makambo apesi ka petite histoire ya misala ngai nasali ezali solo nalobi na bino soko Congo ezali na bato bakoki koloba na Congo je me déclare parmi ceux qui peuvent parler du Congo. Parce que j'ai vécu, je suis né le 10 octobre 1930 à 4 heures du matin. Donc j'ai vécu. J'ai été à l'école, j'ai été formé par les protestants. À notre époque, il n'y avait pas de grandes écoles. Malheureusement, notre fait, c'était 4 années moyennes. Vous voyez que ce n'était même pas secondaire, il n'y avait pas. Mais nous avions reçu quand même une formation un peu plus accélérée que ce que vous avez reçu vous autres, avec vos universités. Parce que tout ça qui va clair, qui va dire, l'anglais la joie qui dit Bakou, il y a pour les études aussi. La salle qui la banque, la salle qui va couper par correspondance. Il peut être une occasion de bâtir la Belgique en 1956. S'il vous plaît, il n'y avait pas de plage. Il n'y avait pas beaucoup de Congolais ici, hein, en Europe. Et j'ai fait des petites études là-bas, des stages à la Banque Lambert, dans le Congo. Donc, ma poste féminine, j'étais fondé de pouvoir avant l'indépendance, s'il vous plaît. Bateau Bayebi, tout ça qui m'inquiétait. J'avais un ami depuis 1951 qui s'appelle Lumumba Patrice. Lumumba Emery Patrice. C'était mon grand ami. C'est toute une vie. Je ne sais pas si on peut faire le vrai inventaire des amis de Lumumba. Je ne sais pas qui est-ce qu'on peut trouver comme moi encore dans la vie. J'ai été cofondateur de MNC avec Lumumba, avec Adoula, avec Kimbimbi, avec Iléo,
avec Ngalula, avec Ngwenza, Lutula Joseph. Je travaille avec ces gens. Donc je suis parmi ceux qui ont fait la vraie politique.